soir, ça dépend de l'heure à laquelle ça va vous trouver dans votre maison. Alors, il y a un maillot du nom de Bundes TV, tout le monde pour nous couper ça, tout le monde pour maman Mpazali, maman Mokolo. Alors, tu contactes qui est Aïb Singa Papa, nous avons un message à couper ça pour na ba nanangai, bande konangai, na ba koko nangai. Alors, tu lis, il y a un que. Biso nyoso to lingaka ah to kenda to lobaka to kenda ka ba église ko sambela ko sala hein o nzambe alingi ke to sala alors ezane bele ba respecter ba norme ya le 10 commandements ezape c'est bon alors mais toli ba ma maman Mikolo parce que on va vivre mingi ba ebi bazana expérience wana alors ba toli wana ezate très important aussi alors il faut vraiment to partager on a ba ninga mususu ezali maman na biso Maboa José alors Maman a biso a petit message alors Borolandango na sima ya eloko oyo alors suivez après ça. Nzambe azali. Na kati ya losa mono duwe kusunga eta ngoso tuna masolo kumono abimisi lisumu wana. Safo biki siye. Tango asiko lisumu wana kufia kukene na lola. Kubate liba kono. Kusiko liba umbu. Safo moto. Bakangie na boloko. Azala mbongo te ya kufuta. Yomu Kristo soko zala mbongo kwa kufuta. Kwa kufuta la moto wana. Nungu wano wababimise na boloko. Ya samu, kukunda batu bawe. Batu bawe wana, mutu mususu, libota mususu, mwani batu luka, bembelala na saa demono, mweba kunda ye zalite. Kasi yo zana mbongo ebele na ndako na yo. Ulinga haini ata makakuna, soko za Mukristu bimisa mbongo kende kukunda mutu wana. Uwane tali makambo ya nzoto ya mutu. Lusa musala yo Mukristo ko yuko sala yango wana okosangisa ngo na kati ya lusambo nayo sikoto kepo na kobigisa molimo ya moto bupaleli basumuki mutu soka de musumuki azala ka Mukristo abonga atiki njelabo yambi abo akomi njela mususu yo siko kende kuzongisa es na boyambi patola basumuki wana Boye kusi bainga. Bainga izahilo kwa bato baye bina anonjila anjambe te. Bazo luka bakota nakati ya anjambe. Wana oke okay, yuko buko pesa ya mate ya pote. Akota na boyambi ba pesa ya bate ya mea kwa mamu Kristo. Kupesa ba
Bon, puis, je suis là. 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 Kwe ilu kwa matanga, oke, okay, oke, okay, kusunga ye. Tule msusu wazee na kati ya ye moko nandako, mtu wako msulu walaya zalite, ujo kende kusunga ye. Wana, nisala miwana yangu wana ego koti sabiso na lola. Batu baka sakate, msa ego koti sabiso na lola, ezali makambo, onga ye nasala zene, ye nasala boy, ata usali zene. Makambo wana soko salite zene, zanatina te. Je ne coupe pas tine zali, soko tayari na mbongo mani moto atangi loko wana okamati yoti kali na dielo, obi dielo nanga na doke na ulo, kasi mbongo mosusu zala ndako kona, na posi no zala dielo, moto ajo sufria wabon, oko kamata dielo wana pesi, yoti kali pamba kona okamati na ndako maboko pamba, yango wana zali penda, opesi moto atangi na usali zene ya malamu. Mingi balinga kazi baiba kazele beti nalala nzala. Nasala bote. Oko anga mtu wa malazi. Nasala pena zene langai. Na ufana langati tongo ti butu. Te. Zene langai zali. Tau mususu lelo soki. Mtu azuli bangali kambo. Pisi nga kanda umoena ufanda kaka bebo na otaraka bebo. Na kolobate. Wani zali pe zene. Buka njimu tema te. Soko zongi sirakie. Mbebo komi na pasit. Mbukomi kusuana. Mbukomi mesi mingi. Andenge uwe busali. Tala botembe kwa benga ngari suwa. Nyana na ukata. Yambaye. Olobi kona concernant mutu wazana boloko par exemple. Asala ki mabe ya boma ki mutu. Mutu wana pe ifoko sunga ye paske ya zo futa masumu na ye. Oya asala ki ifoko sunga ye pe. Oya asali yo mabe ya bomi mutu. Par exemple, c'est que à côté na boloko, ce mutu wana pe il faut que sunga ye pona bima na boloko, ou bien il faut que tika ye na nukuna pona a subir conséquences na ye, parce que asali li sumwa ya koboma mutu. Toko loba nini wana? Ye zutamu wa baboma kia. Batu babomi ete, kasi pa nini alobi na tata te tata, limbisa bango ba yebe loko nini badu salate. Yesu a répondu bon ça t'a limbisa ba on ba sala ki mabe est-ce que yesu ouais wana zaki muyibi o muyibi oyo azali na par exemple na kolosi na koloso te yesu asengela ki pe tata bulimsi na bato ba bomaka ite bato ba sala ki mabe bato ba sala ki mabe ba ki limbisa bango ba ibi loko ni ba sala ite est-ce que abimi na boloko wana ko sala so mabe te parce que papa a limbisi bango mabe na ok. Moi, j'ai une question pour l'objet. Tout le monde s'appelle Batou, Bazan, à Bolo. Je suis foutu de l'ingouan, abîmé. Je suis un homme. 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 Je suis un Yo moto zotu na mituna. Sena tuna yi kesyo, anapona mwona yi ke mutasali mabe fa futa masumu nena na kasho. Paske mabe eza e bele, moto mususu nzambe ne muta tiki e bongo pona ke, atubela. Po yi azo tubela te, atiki ka akangika ka motema. Siko, naka wana siko, to olobani. Naka wana mususu, ta mususu ko yo sungi ye. Udo pesa pe matea, ako bongo ama. Ako bongo ama. Ok. Ok, merci. Mais na sala ni na likambo yo salinga. Abinene bongora motema, bongora ki motema. Bato mingi ba bazana na pa ko lobate ta mabe yi ba ta mususu yi ba ko ye ba kite. To azara ki na njara njara pe yi bisaka bato. Oke aka ko yi ba. Oye bi na note. Ta mususu pe janga ki pende ya ko leka na nda ko loko moko ko abitika na yi ba.
pamba tena zwa mwa eloko ya kobikira toko shunga bana kuna eloko akundiye zali tetika na kende kuyiba mwana kuyiba mususu zaka ndengo wana yo na mwana ke mwana mwoboye akendai kuyiba eloko akomela tansi kwa ke kuyiba eloko akomela bakangie kuna tansi bakangie abengi mama na mama na yiba kina ma, na boutique yaka obi misanga sino te bazo memanga na na kasho na boloko mama lobi te osala gini ni oyiba ke bo mema na boloko afuta masumu na ye siko wana siko toloba nini mama akorje mwana obe mama asungi mwana asungi mwana te asungi ete ya akofuta akende kofuta simaye alobi na ye mbala ya sima soko sali susu na kotika obakene na okay. Si quoi abandi côté à moi, moi j'y vais jamais la monter. Abandi côté à y. Amen. Ok. Abandi côté à y. Au second tiki carabé au pêcher le bateau. Bah mingi bah bon la camité malaka ti a pas. Ça ti a pas si mota bon goli motem. Ok. Voilà. Au tiki Hollande toli ya mama na biso ezali ke mo Christo. Yoka toli ya ba mama. Alors vraiment bo sale la toli oyo mama la biso auto ko pesa bino. Alors c'est très important. Alors soko landi toli oyo okoma na lolo komata na lola ndenge to sambe la ka toli nga kanzambe. Alors toli mama pesi c'est vraiment très important. Ezala ki yabino mayo jino de Bundes TV. Alors boyoki toli ya mama maboa José oyo atikeli bino eza testament munene. Alors bo néglige toli oyo te. Alors bo sale la yango okomona ke nzambe akopambola yo okokopta na lola. Merci ezalaki kaka message ekomi epa na bino bo sale lango. Merci, on est ensemble. I love you. See you. Dancing.